Bandeko, eh, sikoyo nakoyebisa bino eh, nalingi nalakisa bino bilili ya mama na biso babengi mama Bibiane, tobengaki mingi na nkombo ya Bibiane, eh, eh, tobengaki na nkombo ya ma Bibi. Donc mosala azosala malgré toza na poto awa, mais bandeko mingi mpe bakosala misala oyo ya bamboka na biso tokoki kotika te. Azozwa ba graine ya ndunda ya bitekuteku, ba graine ya bilolo, ba graine ya, ya biloko ebele oyo biso bandeko na biso bakosala na bilanga. Ye mpe awa na poto azolona yango plus, plus précisément ndenge nazoloba boye awa na Irlande. Donc nakolakisa bino ndenge azosala mwa mosala na ye. Vraiment ezali esengo mingi, ba mama na biso bazongi nsima te. Mama Bibi asali mwa bilanga na ye, asali ba ndunda bitekuteku, atie ba bilolo, ba ngai ngai, ba pont, ba eh, ba poireau. Yango eza esengo mingi. Ngai ndeko na bino Kokodia Nzombo, nalingaki nasala bino introduction mpo nalakisa bino mosala oyo mama oyo azali kosala, ezali esengo mingi. Na niveau ya poto oyo eza eh, bitekuteku bilanga mabibi oyo nyonso deuxième rangée bitekuteku oyo nyonso babitekuteku oyo nyonso tozomona babitekuteku na ngambo kuna pai ye moko azobwaka mai kuna ezali bilolo na biloko mosusu omona oyo biso na poto awa bokosala bilanga te toza na esprit toujours ya mboka Ozomona na poto mboka mopaya mais tango bapesi biso mwa hectare wana biso pe tozosala bilanga pe na ndenge na biso bakosala na mboka oyo nyonso ba ezo kobota bino bozomona yango bitekuteku. Sikoyo nakoleka kokende kotuna mutu oyo azosala mosala oyo mwa mituna mwa mwa moke. So tozomona awa, tozomona oyo ebandi kokola deja mais nano ekomi mpenza na, na ndenge na suka te oyo bato bakoki kolia mais omoni ekoli quand même. Ezala nazwa yango de près. Tozomona eza mpenza bitekuteku. Na niveau ya poto quand même tokangi maboko te. Towuta na mboka, toyebaki mosala oyo ba mama na biso bayebaki yango, ba koko na biso, yango mpe ntina mpo tozali awa tozali kosala yango kaka. Oyo sikoyo nazo kozwa ye nde mokolo bilanga, bino mo bozomona ndenge azobwaka mai. Na ngambo wana kuna ba nkala omoni ba mipiku wana donc mua ba range wana oyo ya batiaka ba batiaka ba, ba, ba graine mpo ndunda ebima babengaka yango nkala na kikongo omoni kuna mosusu bazosala na ya sika nano batie ba graine te kote oyo mosusu eza bilolo ezobima eza na mike donc toza awa na kati ya Ba hectares oyo ya bilanga oyo eza na kati ya Irlande awa precisement na mboka ya pembeni ya Muling, eh, Balionis Balionis Clermaurice hmm. Donc ville oyo ezali Clermaurice oyo na ngambo sikoyo nazo ko filme oyo ezali poireau ngambo oyo nyonso oyo ezo kobima nanu eza poireau Donc na kati ya bilanga oyo eza na nionso, poireau ezali, bilolo, bitekuteku, ngayi ngayi, donc biloko mua ebele ozo mona oyo nionso eza fierte ya mboka na biso quand meme, toye ba mboka ya ba paya mais toko kanga maboko te. Sikoyo nako tuna mua motuna moke na mama oyo azo sala mosala oyo, apesa biso mua impression nini azo mona tout ça. Pour le moment azosala nini mpo nini azobwaka mai oyo? Nazosopa mai mpo semaine oyo nyonso te eza moi na moi, mbula eza te. Tala kaka bitekuteku eza ndunda na biso ya mboka elingaka mai. Mai soki eza te ndunda mpe ezala ezala mpenza bien te. Lokola mboka Irlande ezalaka mabele moko ezalaka humidite trop, ezalaka mai trop, moyen mpe totiaka mai chaque jour eza te. Totiaka kaka une fois. Neti boye soki naye kosopa kaka lelo journal lelo na heure oyo elala kaka boye mais biso kuna na mboka na biso tosopaka tongo pokwa tongo pokwa po tozalaka na ba moyi makasi mais awa tozosopa kaka une fois par jour mpona mabele na bango mpe ezalaka malili mingi mais totali ndunda na biso elingaka mai tokolandela kaka bamalili wana te ndunda ekekuba yango wana tozotya mai. Semaine oyo lokola eza ya moi yango tozotya mai. Mbo nyonso ezali oyo bazosala na sika nanu basisi kotia ba, ba graine te mpo ebima parti oyo nanu nyonso tozomona awa moni parti oyo nyonso ndenge biso oloba na, na mboka na biso ke kosakola basakoli basali ba mikala oyo kala te nde bakotia ba graine apui ba graine ebanda kobima. Mwa partie ndambo etikali kuna mosika nanu esili na kokata matiti te soki kuna pe esili donc eko continuer ti kuna na suka. Oyo nazosopa mayi nakabolaki yango mikolo eleki yango bozomona yango eza jaune boye nanu pena ezwi forme te bon oyo nde esi ezwi forme bozomona ndunda oyo ba oyo kuna kala te pe lesama Oyo ezalaki kuna deja si na pikolaki yango deja bato tokoma boye ntango tokabolaka ekotelaka nano boye mpo na mabele donc mabele ya awa tozobunda nango eza mpena na eza riche te eza mpena na vitamine te donc ndunda soki boloni yango mpe bela nano kwasharkal ale nsima nango ezwi forme Yango wana donc tozo koba kaka tozo bundana po musala lokola eza musala na biso tomesana nango a partir ya mboka na biso bien sûr ata mabele elingi ko trahir biso mais mbamba na toza na ye kaka mbamba toza na ye kaka mbamba. Toza na posa toliaka pe ndunda na biso ya Afrique po l'heure nioso oh fer eza te na nzoto Oliaka ba legumes te? Yango na biso moko tomisalela legumes na biso ya fresh. Ba climat yango toye na ba mboka oyo ezo kosisaka bato makila l'air nionso tout na nzoto. To renforcaka ata na ba ba ndunda na biso ya Afrique. Yango omoni to tozo bunda kosalaka moke moke boye. Nzambe aosunga biso. Oyo aleli kuna ngombe po toza awa na mosika pe kuna ba ngombe bazali donc euh, belevage ba ngombe bango wana bazoleka kuna awa esika oyo omoni ba outils nyonso oyo ya mosala oyo omoni brouette ezali eloko oyo ya oyo batiaka mai mpo na kobwaka na bandunda donc biloko nyonso ezali awa Donc efandaka awa. Tozali awa na kati ya bilanga. Oyo azoloba wana komona ye Prince. Na bana bazoya kotala mpo na nini? Messi. Messi. Messi azali. What is this? Cow? This one is cow, yeah. It's cow. Cow, ne, yeah. Prince is no goat, is cow. Cow, yeah. Donc mwana azokamwa bangombe batondi ebele kuna likolo. Ah, this is a cow. Kuna nde bangombe. Bangombe mpe bazali awa. Bangombe. Eh? Yeah. Daddy, Messi. Messi, yeah. I want cheese. Toza na bilanga awa, bilanga mabibi. Nalakisi bino ba ndunda, ba bilolo, ba poireau, ba ngai ngai. Donc na makambo etali ba ndunda, ye apesaka pe ba conseil ndenge nini ezo kokolela, faut kotala yango tout ça. Omoni quand même biso pe towuti ba mboka na biso mais mayele na biso tokoki kotika yango te, yango tozosala awa na ndenge na biso.